moto nyonso mo Kristo pe bayeba kosambelaka te bakomi na ngonga ya koluka elongi ya Nzambe kotuna posa ya Yawe pe koyeba oyo tozali na yango lelo ezali nini. Mokili mobimba esili koningana lolenge elobaka tata diangenda kuntima Joseph litanga moko ya mai eningisi ebale mobimba. Lelo mokili mobimba ezali ya koningana na kati ya émission Kilti Kimbangu ya mokolo elelo totombeli bino boye malamu po ete tokobanda yango ndenge tozali na momesano ya koyebisa na bino ete lelo tozali na mawa ya kotala lolenge kani mokili ezali ya koningana pe bato bazali kokufa oyo ezali kosisa mayele ya baye bazali na minduki oyo tobengi ba puissance ya minene ndakisa ba États-Unis ba Russie pe ba pays nyonso toyebi nyonso wana makasi na yango esili kosila tozali na 3e guerre mondiale oyo mona ba mama azali ko considérer moment oyo lokola 3e guerre mondiale kasi adversaire azali komona na te banso totombeli bino boye malamu na émission Kilti Kimbangu ya lelo tokolobela awa na kati ya émission ya lelo maladie oyo tobengi coronavirus pe wapesika tolobi tango ya koluka elongi ya Nzambe esili kokoka banso totombeli bino boye malamu. Yokani bondeli nanga Nazali kubelela Tala pasi nzala kufa bitumba omokili Nazali kubenga yo Kulu bele male Kulu bele male Kulu bele male kolo sunganga Kulu bele male Kulu bele male Kulu bele male kolo sunganga Kulu bele male Kulu bele male Kulu bele male kolo sunganga Kulu bele male Kulu bele male Kulu bele male kolo sunganga. Le 19 mars 2020, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo, a annoncé officiellement na mboka na biso Congo ete maladie oyo coronavirus oba kobenga COVID-19 esili kokota na kati ya mboka na biso eke ezwami bandeli mingi penza na kati ya ville province ya Kinshasa. Sango yango pe ba précaution mobeko epesamaki ezalaki mikano oyo ezwamaki mpona koloba ete bepekisami kosangana jusqu'à nouvel ordre ya bato ebele esika etali na nzela ya misala na ba prison na ba hôpitaux mpe loba bisika nyonso bref epekisami mpona kobatela banzoto na biso ya kozala esika oyo bato bazali ebele bamobeko mpe mikano ezwamaki mpona kotalisa na bakristo ete ezala ndako ya Nzambe epekisami kosangana na kati ya lisanga lokola momesano na kati ya culte oyo ekosangisa plus de 20 personnes bozali na matanga bobimisi ebembe mbala moko ekei kokundama nyonso wana mpona kobatela bana ya Congo bakweya na maladi oyo te coronavirus ayokaki yango lokola mobeko ya mboka to mobeko ya lingomba kimbangiste elobi tosala eta po ete bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Chef spirituel de l'église kimbangiste, père représentant légal, sa divinité Simon Kimbangu Kiangani. A Yambaki Sango Yango, le même 19 mars 2020, dans Kamba Nouvelle-Jérusalem, a Pesaki Mobeko, pour la Koloba, na République démocratique du Congo Mobimba, na RC République du Congo, Penangola, Bipaibin Solingomba et Tata Simon Kimbangu Zwami, Ndako Yanzambe, et Kosale Malisusu, Kino Mokolo l'État. Akozwa meko pona kozongisa mobeko yango na esika na yango alobaki yango na kati ya Nkamba Nouvelle-Jérusalem totiki bino bolanda message ya Tata Simon Kimbangu Kiangani oyo apesaki na mboka Nkamba na nsima kolanda maloba ya tata mokonzi ya ekolo son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. L'État a monété
totele manano ko bondela tosangana susu ebele te esika tozali mpo maladi wana ezotambola na mopepe mabondela bandako kaka sika oyo ozali bondela nzambe akoyoka yo tia mpe likambo yango na kati ya nzambe pesa na nzambe ya César pesa na César toexplike bien tolanda ndenge balobi na biso na leta moto ya mokili makasi esili basava mayele esili badokter ya minene oyo bakotelemaka mpona kobunda koluka bopeto to kotala oyo etali sante ya biso bato mayele na bango esili tokotalisa epai ya nani na ntango oyo tokoti na kati ya pasi ndenge tolobaki na bino lokola kotosa to mobeko ya yambo oyo eglise kimbangisi elobaka tosala eta mpo bokonzi nyonso eutaka na nzambe. Correspondant à biso depuis Nkamba Nouvelle Jérusalem. Bienvenue Ndala. Atalisaki biso journée ya 20 mars 2020 na Nkamba. Lolenge ni kimia ekotaki. Pekati ya mokolo yango tozwaki occasion ya kopesa bino message ya Sa Majesté Fumu di Fima Bolts oyo azali secrétaire national to général ya lisanga ya ba chef coutumier oyo alobi ke ngonga oyo ekomi ya koponama. Po ete ba Kristo ba mesala ko kende ko sambela na ndako Nzambe. Kasi mobeko elobi sambela na ndako po eto mibatela tolanda lolenge nini Nkamba Nouvelle Jérusalem ekoti kimia mpona kotosa leta tempelo efungwami te mpe bikuke nyonso ya kokanga. Tozwami awa na Nkamba lelo le 20 mars 2020 ndenge bololandaki mokonzi wa mboka son excellence le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atina na maladie to pe pandémie oyo ezali na biso to pe na mokili mobimba ya coronavirus nde moni ete makambo maso akangaki pe asengaki na biso population kolanda biso pe na lingomba ndenge tata mokonzi wa bule papa Simon Kimba Okiangani alobaki yango ete mpepo ya liboso tosala leta yango wana bomoni lelo awa na kati ya Nkamba lelo na ntongo mon activité ya ntango oyo ezali te temple baporte ezali ya kokangama elingi koloba ete totosi maloba ya mokonzi wa mboka nde tosengi mpe ezala lolenge moko bisika nyonso lingomba ya tata molio mosantu ezwami mpona kotosa liloba oyo esengami na leta toni biloko toki. Tozali na kati ya Nkamba esika maloba mingi elobamaki emonani mpe na miso ya bato oyo nyonso eza koya ndenge yango mpasi ya kobota
ekamusaka moto ya mema nanu zemi te. Moto ya se ya mema zemi, moto ya se ya bota abangaka mpasi ya kobota te. Bandimi bazala kaka ya kondima, basenge na bino bozala ya kosambela. Balobaka ntango nyonso ozolamuka na ntongo mpo kosambela, yo olobaka ntango mosusu nazela kaka dimanche mpo nakende na kosambela. Me lelo balobi banda na ndako kosambela. Loyalu mpe alobi moto abima te osambela na kati ya ndako. Kosambela oyo yo moko yango etunaka eske naza ya kokoka mpona kosambela, naza ya kokoka mpona kokokisa mibeko nzambe atindaki sololo na bandi esika tokomi yango wana. Nzambe abatela. Merci beaucoup. Lingomba Kimbangiste uta tango molai tata Simon Kimbangu banda mosala na ye ezali lingomba ya ba révélation kuna epai wapi bakomona kato mokonzi ya lingomba tata Simon Kimbangu kiangani akomona oyo ezali koya lelo oyo koya lobi pe oyo ezalaki akokebisaka yambo likambo esalema uta papa Diangenda Kuntima Joseph azalaka na 1992 na message oyo alobelaki yango pe amonaki ete likambo monene ezali koya alobi likambo moko ekosalema na mokili mobimba nanu esalema te lelo maladie coronavirus ezali kotambola ezala baaméricain ezala baallemand to baris minduki mpe makasi ya bato nyonso esili baprince bazali contamine bapremier ministre bazali contamine badepute mpe bato ya ndenge na ndenge oyo bakweyisami na se ya maladie oyo coronavirus ye alobaki yango depuis 1992 ete bato bakokufa na ndenge ya kosakana te kasi bakristo esengeli bobondela makasi po ete likambo oyo ezwa mawa ya nzambe tolanda message oyo tokutani biso na bino na sima. Na mikolo mikuyaba kutala batu ndenge tukukufila nye pamba te tozali kumiteka soko réussite ezali te yo moko okufi soko tokokaka kosenga bolimbisi lelo nde bato bakamatili kamoko ndenge nini nakanisi nde tokamatila vraiment la léger pourquoi mingi tozali na lisusu na makambo na kati na mitima na biso mingi tozali lisusu na kokabwana biso tokosenga bolimbisi na biso biso nde bato tokokomprenaka te parce que likambo moko te oyo kosalema na mokili sans pourtant bayemba ya nzambe bayeba lelo maladie coronavirus est-ce que ezali likambo ya sika balobaki na biso te ke likambo ya minene to bato bakokufa makambo ezali koya avant nzambe asala likambo akebisaka keba makambo eza koya liboso keba makambo eza koya liboso biso tozali bana ya tata Simon Kimbangu bana bolingo mibeko mpe misala tokota na makambo ya pamba te parce que nazali jeune nasala oyo nyonso nalingi te. 26 juin 2016 na temple Kimbangiste Nkamba chef spirituel pe représentant légal l'église Kimbangiste atalisaki mpona koloba ete likambo monene ezali koya baavion ekomata lisusu te bafrontiere ekokangama ezalaki lokola liseki lelo makambo yango biso toyei kodécouvrir yango na kati ya culture ka ya lelo tolanda message oyo biso na bino tokutani na ya solo pasi ezali me oyo atiaka elike na ye na nzambe nzambe akobomba mpe akobatela biso kambo ezali ebele oyo si tomoni na oyo nanu tomoni te kasi toyebi ke toza bana ya tata nzambe mateyi ezali nde yango ezopesa biso mayele
mpona nini tozala distance na nzambe te, tozala pembeni na tata nzambe. Totosa oyo nzambe azali koloba pe oyo azali kosenga biso. Tata nzambe alingi te moko kati na biso abunga. Me biso batu tozo sosola likambo wana te. Nzambe alingi asala makambo na ye. Biso tobengi yango trouble ou bien crise. Tosambela mingi toyeba nzambe alingi nini. Eza ngono likambo moke oyo ezokolakisa biso pasi. Po siko ntango nini tokosenga nzambe akitisa kimia. Après tout, nzambe akotia kimia. Toluka likambo ezali ndenge nini. Nzambe apona nani. Likambo na kopesa ngo na nani. Po tososola toyeba pona nini pasi oyo eyeli biso. O nzambe tosenge bolimbisi. Soki nzambe alimbisi biso te nani lisusu. Bato azokufa. Pe eloko kolia ezali te. Tokanisa, tososola, toyeba nzambe alingi nini. Solution ya mokili ezali na yo moto sambelaka. Oza na lingomba nini, wapi na wapi. Tala pasi kweli biso na mokili. Nzambe ya bolingo, Nzambe ya bobato, Nzambe ya dekimya, sikakimya nayo emonana. Nzambe ya bolingo, Nzambe ya bobato, Nzambe ya dekimya, sikakimya nayo emonana. Omabota makolela, pesa kimya kwete bazali, bana bayo. Omabota makolela, pesa kimya kwete bazali, bana bayo. Pesa kimya omabota makolela, nayo nzambe. Baseleki omokili Nzambe, sunga biso. Pesa kimya omabota makolela, nayo nzambe. Baseleki omokili Nzambe, sunga biso. Lelo moto nyonso azali koluka koyeba lolenge nini esengeli amibatela. Na kati ya mboka Kinshasa, précisément epai tozali baye nyonso ndenge bapesaki biso ba précision pe ba méthode ya komibatela balobi vanda na kati ya ndako. Kobima te bitambola tambola te. Ezala boyokanaka bien na mutu wana mbote na mosika respecter 1 mètre. Po ete obatela nzoto na yo maladie oyo ekanga yo te. To ezwa yo te. Kasi bato nyonso bazali koluka koyeba malembe lolenge nini esengeli kozwa solution mpona maladie oyo. Nalobi na bino États-Unis eza ya kokweya, Allemagne, Paris mpe mokili ezali ya koningana mpona maladie oyo. Na kati na yango, ba Chinois oyo esika maladie oyo uti, bamekaki kokanisa esika nini tokoki kozwila mwa solution mpona komibatela na maladie oyo coronavirus. Tolanda elema oyo biso na bino tokutani na nsima. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans notre émission Pourquoi la Chine? Après notre épisode sur les traitements cliniques du coronavirus, la dernière fois, nous avons reçu une question de la part de notre internaute. Comment renforcer notre système immunitaire? Le système immunitaire, c'est un peu comme notre bouclier. Il combat notamment les virus, les bactéries, les champignons et les parasites. C'est ce qui se passe aussi avec le coronavirus. Et si par malheur vous êtes contaminé par le coronavirus, donc le Covid-19, un bon système immunitaire peut tout de même tuer une partie des virus et peut empêcher que les symptômes s'aggravent avec un traitement antiviral. Donc, comment améliorer son système immunitaire? Nous avons posé cette question à quelques spécialistes en Chine et voici une liste non exhaustive. Recommandation numéro 1. Dormir suffisamment.
En général, il faut dormir au moins 7 heures par jour. Pour les personnes âgées, c'est pas moins de 6 heures. Rester debout tard dans la nuit épuise les tissus musculaires du corps, d'autant plus qu'aujourd'hui, avec le télétravail et les longues heures passées devant son ordinateur, cela entraîne une accumulation des graisses. À long terme, ceci endommage gravement le système immunitaire du corps, le rendant plus sensible au virus. Donc, un sommeil suffisant assure une bonne récupération physique et de l'énergie au réveil. Recommandation numéro 2. Bien manger. Plus de protéines, mais attention, moins de sucre. Les protéines sont une substance importante qui assure la réparation des cellules humaines, alors qu'il a été démontré que le globule blanc reste moins actif après une grande quantité d'apport en sucre. Pire, le sucre déséquilibre l'environnement du microbiote intestinal humain, lequel est l'ensemble des micro-organismes du tractus digestif humain et provoque des troubles intestinaux. Une grande quantité de légumes et de fruits sont aussi nécessaires, de préférence de toutes les couleurs, vert, rouge, jaune, blanc ou noir. D'ailleurs, l'ail a été démontré comme étant particulièrement efficace dans le renforcement du système immunitaire. Il contient des composés bactéricides et antiviraux qui aident le corps à améliorer son système immunitaire. Si vous aimez le thé, ajoutez-y du gingembre, connu pour son effet antidote, ou du miel qui est reconnu pour son effet antioxydant. Faites-vous plaisir avec une boisson au citron riche en vitamine C. Recommandation numéro 3. Une bonne douche chaude au moins 4 fois par semaine. L'eau thermale compte aussi. Cette pratique augmentera votre température corporelle. Recommandation numéro 4. Prenez un bain de soleil ou de la vitamine D. Des chercheurs pensent que le maintien d'un niveau élevé de vitamine D dans le corps peut aider à mieux prévenir les problèmes tels que les maux de gorge, les rhumes et les congestions nasales. Les personnes vivant dans les régions ensoleillées sont moins infectées par le virus de la grippe que les personnes moins exposées au soleil. Mais attention, protégez votre peau et ne dépassez pas 30 minutes pour chaque bain de soleil. Recommandation numéro 5. Faites du sport entre 30 minutes à 1 heure par jour, 5 fois par semaine. Par exemple, du vélo, du badminton, de la natation ou encore du yoga. En un mot, tous les sports qui vous plaisent. Enfin, restez positive en ayant une bonne santé psychologique. Les chercheurs de l'université de Stanford ont découvert que le rire peut augmenter le nombre d'anticorps et de cellules immunitaires dans le sang et la salive, exciter les nerfs parasympathiques, réduire les niveaux d'adrénaline, soulager la fatigue, bref, une attitude positive et d'une bonne thérapie pour améliorer son immunité. bato na mayele ezali ya kosila balobi osombi baprotège oyo bakoteka mpona kobatela zolo kosomba yango na bato ya balabala te kende kosomba yango na maison parce que baventire mpe bakopera batelemi bakolokota babandi oyo bato balataki bakashine bazali kotekela yango bato tozala mayele bana Congo ngonga oyo ezali ya kotelemisa conscience ya moko na biso tango oyo tozali ezali tango ya kobatela nzoto mpe molimo na yo lolenge nini okobatela yango nani moto akoki kopesa kimia sa divinité papa Simon Kimbangu Kiangani alobi na biso tokosenga epai ya nani tolanda tokosenga kaka epai na ye mokula lelo asisa pasi na biso bongo te moto ya mokili ya kosilisa yango te soki nzambe te mpona kobelela uta mboka nkamba alobaki yango atiki nkamba Nouvelle Jérusalem ntango Kinshasa epelaki bakoboma bato na bandika na masango bakonzi ya mboka mayele esilaki balobi yaka mopesi na kimia yaka po ete tozwa solution
le 20 août 2017 ayaki na mboka Kinshasa achangeaki liloba na ye te mpe alobaki ete bafrontiere ekokangama. Moto azali na Congo azoluka kokima na Brazzaville moya kote ezali te. Moto azali na poto azokokima na poto esika mutu nyonso alukaka kokende kofanda. Lelo ezali kosalema mpe ekokisami. Bafrontiere ekangami moto azoyeba esika ekokimela te. Alobaki yango na centre de Kimbangisa ya Kasavubu tozwaki occasion ya kozwila bino extrait ya message oyo bolanda. Mokili mokili kopoma na kowela na bituma koyina na omokili kimbangu mokili mobimba mopesa meli na yo tata kanisa na nupasi yo monaki yo mokili oyo tata ezalaki mpona biso bato tozuwa kimia toza koinsiste likambo oyo biso bajene ya tata Simon Kimbangu ngomba ya tata Simon Kimbangu tokotaka na makambo te ndenge balobaka na lingala ke kuna tozokende ekoyinda ntango nzambe akotombaka kosilika po tozobebisa programme na ye makasi me periode kolo Yesu alobelaka yango oyo periode tata Kimbangu alobaki yango oyo ntango mpe bapapa baza kolona biso periode yango oyo signe de temps ntango ekokani luka nzambe na yo tei biso lukuta tei biso songi batei biso makambo ya ndenge na ndenge oyo ezali ke ezopesa kanda na tata nzambe. Tata nzambe azali prêt ndenge balobaka likolo se ekoleka. Est-ce que liloba na yo na ye ekoleka bi ekoleka te ekino ekosalama mipepe ekobanda jeteki soki ozali awa naza koloba bino bobima mupepe bandi biso tolobi RDC to bongama pamba te kanda ya nzambe komi pene kambo tata nzambe za koluka likambo kambo moko ekosalama banda mokili salama nano emonana te me mikolo ezali kopusana kanda ya nzambe ekomi pene tomelengela mutu na mutu azwa na position oyo ya kobikisa molimo na ye zali pamba te tozali kotonga Yerusalemi batata batikaki biso Yerusalemi yango wana pamba te makambo eza kokende na ndenge ya mabe Congo Brazza Congo Angola totikala nsima te oyo eza kolobama mukolo na mikolo kanda ya nzambe ekomi pene tosalela ndenge tata nzambe alingi tomisalela te oyo ya biso moko ekomema biso na mpasi po deja sine ezali komonana ya mabe surtout na RDC oza kolinga koyoka te peut-être kobandela epa na biso na RDC mpona nini nzambe nde akitaki kati na biso ata balobi tozosambela moto tosalelaka moto kasi yo kolanda wana te landa obikisa molimo na yo po mokili eza koyoka te tozosala oyo tolingi re tosala oyo nzambe alingi po mokili ndenge tokomi kotambola décision eza na maboko ya tata nzambe kimi eza koyakaka te kimi eza koyakaka te tokende kosimba esika basimbaka te pasi ekozala be ekozala te
na ntango wana kokimela wapi avion ekozala te, bato ekozala te, minduki ekolela te, makambo nyonso oyo tosali na maboko etelemi oyo akokende ezali te. Anakende na poto avion okomona te, bato okomona te, train mpe okomona te, eloko moko okomona te. Bakati yo mapapu mpe bakati yo te, bakati yo makolo mpe bakati yo makolo te. Sikoyo koloba nini? Na ntango ya mpasi tolelaka nani? Asala nini? Kasi tolingi kimia te, tolingi ka mobulu, bato bamona mpasi, bato bakufa. Kambo moko ekosala na mokili, banda mokili esalama nano emonana te. Pasi oyo eza ya mokili mobimba. 5 continents eza na pasi. Alors ndenge 5 continents eza na pasi, biso tolobaka ye te, tobondelaka mingi. Likambo oyo eza ya moto moko te, ekangi biso nyonso. Toloba les 5 continents eza na pasi. Toyebi ke nkolo Yesu ayaki na mokili mobimba toyebi yango. Ke mpasi ekozala na mokili mobimba. Alors basakoli mingi mpe balobelaka yango. Yango tolobi ke ya mutu te, ya Nzambe. Bon, po tata Nzambe akata likambo yango, biso nde ozala representant ya Nzambe, ozala nani? Toyoka na biso nyonso na mokili mobimba, tozala esika moko kati na maboneli. Akoyokela biso bia akoyokela biso te. Eza likambo ya mutu moko te, ya biso nyonso fo toloba toyemba nzembo tobondela makambo esila. Lelo oyo tozotonga Yerusalemu. Tata Kimbangu alobaki na 21 ke mokili mobimba mundele to mutu mwinda koye wapi? Na Yerusalemu. Ba papa batikaki biso na cercle. Alobi toza makasi na mabondeli. Mabondeli ya tongo, ya bangonga, soirée, babeko totika te. Alobaki yango pamba te, ezali tangu nango emonike mpasi ekozala. Mangomba nyonso foto yokana. Tozala sima ya nkolo. Elakse te, toyebi mangomba ezala mokili ebele. Ebele, moya kute kotanga ngo ezali te. Me, biso nyonso toyokani ikambo ekosila. Pona nini? Basakoli akala. Bazaki en direct na tata Nzambe. Bamosusu bakolota, bamosusu bakozwa vision, Nzambe alobi boye, Nzambe alobi boye. Sika efoto senga po mokili eza na mpasi, mokili eza na kimia te. Soki tolobi ke mutu boye asala boye ekosimba te, soki Nzambe te. Yasolo ya lokuta. Totia Nzambe liboso. Yende akusilisa makambo nyonso na mokili mobimba. Soki tobungaki nzela, malamu tozongela nzela ya kala oyo tobungisaka. Mikili misomi yokana mitambora sima ya lekolo. Kimya, kimya, o mabota. Mabota masoma yokana matambora sima ya lekolo. Kimya, kimya, o mabota. Mabota masoma yokana matambora sima ya lekolo. Kimya, kimya, o mabota. Mangoma masoma yokana matambora sima ya lekolo. Kimya, kimya, o mabota. Mangoma masoma
ekolo kimia kimia o mabota banini basomba yokana batambola nsima ya ekolo kimia kimia o mabota kitisa kimia o mabota mazali kolela na yo mayeba ya solo kolo kita kati na biso mabota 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 mayebete yozambe ozali bomoi mabota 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 mayebete yozambe ozali bomoi. Nakanisi to comprendre esika nini tozali kokende awa tokobeta sete mingi na basali ya nzambe ntango oyo tozali sika oyo ekomi kosenga basali ya nzambe oyo kosalelaka nzambe na solo mpe bakristo totelema po ete monduki ezali lisusu na makasi te bato bazali kokufa basali ya nzambe esengeli totelema toloba liloba moko tosenga bolimbisa epai ya tata nzambe nzambe ayoka mawa mpo na mboka ya Kongo nzambe ayoka mawa mpo na Afrika mpe mokili oyo tata nzambe obatela mokili oyo ya Kongo opesa bakonzi nguya mpe mayele bayebaka obatela mokili oyo pesa na biso kaka na bango nde biso tokosepela lisumu likosalela yo nzambe oya bokeseni na mikili misusu naloyo wapesa kita na mikili misusu kaka yo tata nde tozali kotalela soki toluki mpe kozala lokola mikili misusu oyo miyeba yo ebongwanelaka biso pasi mpe liwa yango tosengi lisalisi ya yo nzambe tata nzambe okanisa ekolo oyo ya Kongo mangomba maso mazala na boyokani masanga na esika yoko bato bayo basepela na yango bekembo na yo ekomonana. Omokulu Moyenga 15 mars 2020 bandimi ya paroisse ya Talangai bayambaki secrétaire général ya mairie ya Talangai Papa Jean Amboa ye atindamaki na mokonzi wa ye maire ya Talangai Papa Frédéric Privat Ndeki Tolanda. Kombo na tata mwana molimo sana tosengi na papa wele kalimboso pona maloba Papa Simon Kimbangu Kiangali oye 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 Papa Simon Kimbangu Kiangali Kamba, oye! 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 Yerusalemu, Yapa, Ikundala, Tatanzani, Fumuisu, Papa pasteur départemental, papa pasteur communal ya Talangai. Na kombo ya le maire ya Talangai Privat Frédéric Ndeke Ongana
kambi molulu awa na pesi bino lisusu mbote ya lokumu monene. Na Église Kimbangiste awa ya Talanga yoyo bo bayebi biso tozali mipaya te. Ndenge biso tokolela temple na biso oyo Église oyo moto esungaki biso le 4 mars l'heure tozaki likama na Talanga yawa. Ngana zalaki déjà secrétaire général na le maire totikaki basilistre na biso oyo bawutaki mpila oyo bawutaki kangambati bakomaki même 100 awa. Donc église Kimbangiste ezalaki site na biso oyo tokoki bosana te ti lelo mpona basungaki Talangai na likama wana. Na wana na senge bino bobeta église Kimbangiste maboko makasi. Pasteur communal alobaki awa na 1987 mwasi ya mokonzi ya mboka ayaka kofungola temple na biso bato tous osepelaki me biso toye awa wana kopesa bino nguya kopesa bino piko kotémoigner na bino que papa pasteur biso pe tokotika bino moko te nayoki nyonso bolobaki centenaire ya église Kimbangiste ezali na 2021 que temple ya Talangai ekozala na kati ya bakado oyo tokobonzela na église Kimbangiste mobimba. Na po yango zala na elika te bakambi na yo ya leta na niveau ya Talangai wana nini te na ekolo mobimba bakotika yo maboko pamba te ndenge tosalaki liboso na 1987. Biso déjà na ndenge bolobaki que centenaire ezali na 2021 biso pito totanga katoyebi que église Kimbangiste va créer le 6 avril 1921 tokokoma le 6 avril 2021 centenaire ekozala fête monene pona biso même soki biso tokozwa makoki ya kokoma kamba te papa pasteur nayebi que esengeli biso na bino bakambi ya église na biso bato ya leta toyika mpiko topesa maboko mpona kado na biso ya temple ya Talangai ekota na kati ya mabonza oyo biso tokopesa na centenaire na kamba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ebele ya kolanda biso batata bamama topesi bino merci na esengo bolakisaki mpona kokabola na biso émission oyo na mokolo ya lelo spécialement coronavirus covid-19 oyo ekomema mokili na mpasi banso tozala na bandaku kotia motu makasi te po ete maladie coronavirus ezali réel mpe eza na kati ya RDC précisément na Kinshasa lelo Lubumbashi mpe Nord Kivu to Sud Kivu etamboli deja na kati ya mboka balobi na biso tovanda na ndaku tosa consigne nzala ya mokolo mibale misato ekobomba vi na yo mobimba ntango mosusu na 40 ans depuis so nzambe abongisaki mais soko osali motu makasi olobi ngai mpo nabima natambola po ete nakende koluka ya kolia ozwi maladi ya coronavirus obomi bomoi na yo nzambe abatela biso abatela mpe bino bana na nzambe tobondela na ndenga solo nzambe aoloba likambo botikala malamu